Bonsoir, selon ndenge ozo video na ngai, eza ngai Fallon Afuka nazongi lisusu na ba conseil ya bien oyo bato nyonso ba kosepela nango. Si je na ngai ya lelo na ekolobela pona ba fi oyo basalaka théâtre. Ba fi basalaka théâtre beaucoup plus bakoma balusi bien. Ba TikTokers beaucoup plus bakoma balisi bien. Ba mama bolukaka nini? Er nyonso bolingi kakabacha rabino misapi muninga na yo mwasi analisi ona mbeto azocha yo misapi en tout cas boyoka kanenge nini kistare kosa binote kistare kosa binote monde ya réseau monde ya internet e kosa bisote soto kangi telephone au moins que nous en la vie actuelle na ebite so boluka kanini sentiment nini boyoka ka botika mibali mibali bazo satisfaire binote. Mobala aza mutu, aza machine te, aza robote, aza mutu, ako satisfaire yo na première, na deuxième, alembi, alali. Me bino bolingi tout lita ba tchaka bino ba nzete, nzete za oyo, ba sali ya moko sala, na libaya, to na plastique. Enzo tu ba otuba bino misapi, enzo tu ba otuba bino ba nzete, pele mbarate, boyo kaka sentima. E kon la moment ke mobala azola la na yo, ozo yo ka osa satisfait te. Po na nini po, esprit à qui lesbianité et c'est kota bino na mutu. Ba mama bosa la théâtre. Ba mama oye ba tiktokez. Na ebite. Ba chroniqueur. Na ebite ki lesbien o bino bosa na ngo. Boyo kaka mondenge ni. Po na ngane na zabwe. Fala na fuka mwase a tai. Mta gange la tai tai e vanda. Nga koto lesbien ko yako na ba jewa na te. Ko yana ba jewa na te ke ula lisanga na se. Upambanga na se. O changa misa. E ba nandeni. Sentiment mobali bino boye bi amote mobali aye bina mati likolo na yo oyo ke lengi bino boye ba amote boyo ka amote bolingi ka avia ki lesi bien eza bien te botika yango eza bien te boluka mobali bo vani bisu ba vani bino na bandako esili musa na ba kopekisa ote lesi bien bino bo landa wana e pesa bino ni ba chroniqueurs ba tiktokers basi ba théâtre. Ba fille, ba mama, ba yaya, ba leke, ba théâtre. Na ebite boyo ka ndenge nini. Bo tika ko eza lisumu. Ya lisumu na miso nzambe. Siko eko za lake obota. Mwa anu sa koli, koli si se jeune garçon to jeune fille. Video bimi ya mutakalizasyon. Bazo tala, mama ya kamarade na biso, bazo tia ye misapi. Nidite na yo sambwe. Po ane toto sambwe sa nzoto na biso, nzoto na biso za temple ya nzambe. Nzoto na biso basi ezalaka sacré basala yango mpona mibali e no basala mobali mobali mwasi mwasi te tokoki kotika esika wana te tokolisi deja bana bana esi bakoli bapesi biso bakoko me wamona ke koko na biso azaka lesi bien mama na biso azaka lesi bien en tout cas ba mama soni na miso nzambe ba mona ope dimanche au église osambeli pe olekili boso che mabonza libonza na yo nzamba zomona ngote. Dim na yon zamba zon mona ngote. Prier na yon zon komante. Po za lesi bien. Na ebite mibali basala bino nini bobo ya mibali. Boko ma basi basi. Ezalara nini. Ezalara nini na bino vama ba mama. Na ebite to meka impe ko tika nanu. Viwana. Viwana eza biante. To tika ki lesi bien. To zonga basi. Bo developa banzoto. Banzoto koma ma bele mona na ralisulte. Boko ma kousa la ba chirurgie. Kolongola mabele. Boke esala boke ne Brésil, bolongoli pe ba sexe na biso basi boti ba sexe mibali. Bobo tarape, bobo tisi pe basi. Esile. Pona nini bomo vraiment ba mama. Tome ka mpe ko changer. Tome ka mpe ko changer. Si j'ai na biso ya lelo, yango wana. Na pisi bino merci et bele. Bo zape ba video na ngate. Toujours. Na HK Télévision. HK TV. Merci beaucoup, Igesadisa, Yayo Yamou. Merci beaucoup, mon président, héritier Kapuka.